Akei, asali buzoba moko, place akende kolingela mwasi na ye, outiliza mwana. Revenir en arrière de. Afficher le chat en direct. Tata na ye te. Soki papa na ye akei, asali buzoba moko, place akende kolingela mwasi na ye, outiliza mwana na yo Didi Stone neti munduki oyo akobomela tata na ye, neti likongo oyo akotubela tata na ye na motema te. Mama, ozo expose mwana. Yo oza mwasi ya Koffi Olomide, akolakela mabe te, mais soki alakeli mwana mabe, ekozwa ye, mpo aza makila na ye. Yo oza makila ya Koffi Olomide te. Batela mwana na yo, mama. Toya babantu pembe, ekosa bino te. Didi Stone, yo mpe kondima te kozala monduki oyo ekoboma tata na yo, mpo place mama na yo na tata no babandelaki libala, yo ozalaki te. Didi Stone, soki papa noko aningisi eloko moko, mama no atindi yo, yo moko mpo okei, oke kolukaka motu aza na rando na aire wana papa na yo, ye wana nde yo oke esimba. Okomaki koyemba banzembo ya Papa Chéri awa, lokola Papa Chéri aza nde moto bapolémique te, eh? Eleka nango bongo, mais olobi a te, fo nakende pa moto oyo bino alukaka rando, oyo mikolo baa na problème na papa. Ntango omonika papa na bino afongoli porte, alakisi ke bavisa ye mpe se azwa makambo nyonso, ye mpe se asala, alobi akitisi mwa moke Fally Ipupa, yo olobi mbo namoni mpenza mikolo eza ya kobeba nde na motu oyo. Okembala moko kuna etanke monduki oyo ebomaka papa na yo, ezalaka yo. Okembala moko kuna, oke kosimba yango tatatatata. Mwana moto alingi mama na yo te, alingi tata na yo te, alingi mpe yo te, po ntango ozolinga oke esala licamarade na tata leki na yo Fally kuna, Ntango okomi kobenga mingo, kokomakoma, bokutana boye, bokutana kote oyo, mama, zala sur, ntango aomona yo, lokola ye mpe azosepela na papa na yo te, mbala moko osepela na yo te, azoutiliser oka etanke monduki moko, mpo lokola papa no alingaka bongo te, mpo eboma mpenza papa na yo. Mais yo ane mpe na ntina na yo te, Obandoka elanda Fally yango pampapapa ti wapi? Yo moko kutu bokendani place moko na Balmain kuna, yo babengi so, mais ye bazobengana ye, bazobwake kuna. Veut dire donc elakisi ke yo oleki na makambo, elakisi ke yo mpo oza makambo. Soki ozoke kokangama na ye, mpo na nini, Ebonga kutu wana makambo to ngoke ediembela yo, mpo oza makambo. Place ye akendaka, yo mpo okendaka. Bato mosusu kutu oyokanga bango foto, ye kutu baboyela ye. Sikoyo ozoke kolanda nini? Oyebi kaka ke papa na nga alingaka bongo te, tika nakende, nake oningisa mama bitumba papa na mama. Nayebi te yo na kati wana ezalaka nini. Vraiment. Libala ese ekufa, ekufa. Mama Lia, tiano na se sa mamu noza vrai chéri. Vie azonga su te. Vie alati baperruque banini, Vie asali makambo ebele ebele ebele, kutu abanosala na yo te. Donc vie ake mpena. Yaya, sala makambo mosusu, tika koutiliser mwana na yo. Surtout Didi Stone, kanda oyo ezosala ya makasi, mpo na nini? Kanda wana eza mpona Koffi ake koconfirmer ke Cindy akomi Cindy Olomide. Donc seke nayebi te babalani na leta to ndenge nini, toyebi te. Mais yebaka ngo, mama na yo mpe akutaka mpe basi mosusu na libala. Oyo azolela wana ezaka nde mosusu, basi mosusu mpe balelaka. Ozonyokwama mpo na nini? Oyo ozoyoka mpasi wana eza oyo ntango mosusu bandeko na yo mpe oyo papa na abota kote mosusu bayokaki. Ekomi mpe temps oyo oyoka yango, ofo supporter, puisque yo kutu banda bomwana na yo ntina âge okomi nango, obanda ovanda na papa na yo. Mais bandeko no mosusu bavanda na papa na yo te, tika bango mike, misusu bamona bango te, misusu bawanga na bango. Donc fo zala nanu na mwa eloko wana, mama Lia, koutiliser. Barre de progression de la vidéo 1 heure. 12 minutes, 3 secondes et sur. Voilà. Bonsoir la famille. Bonsoir la bino nyonso. J'espère que vous allez bien par la grâce de Dieu. Vous avez sauté ebele te. Voilà la famille, conseil eza kaka ke ba mama tant tobotaka bana, tolingaka bana biso bazala bien, tolingaka bana biso un jour ba souffrir te. Nde toza mabala na biso boye, soki toza ba problème na mibali na biso na ba papa bana na biso, tokotisa vraiment bana te. Po nga pe nde naza boye, naza mwasi ya libala, naza na bana 5. Vraiment soki naza na problème na mobali na nga, faut esuka kaka na mobali na nga. Tokotisaka bana te, tokotisa bana bango nde lobi wana bakozala victime. Nde toloba kaka biso toza ba africain. Lelo soki Koffi Olomide alobi aloba mabe mpona Didi Stone, nga na nga koboya ekezwa ye, mais jamais koloba mabe mpona Ali ezwa ye, mpo baza makila moko te. Nzambe asunga kaka famille Olomide, mpo ndenge ezokendele vraiment oyo ekendele mabe makasi, eza pasi, eza mawa nde tozomona. C'est normal mpe Didi Stone azobundela mama na ye, nde tomona bana nyonso babundela bamama na bango. Là c'est vrai, nga nde naza na bana na nga boye, mibale ya basi, trois garçons, jamais bakolinga lelo papa bango atiki nga mpo akende kozwa mwasi mosusu ou bien akende kozwa fille moko aza kosala pa na ngai, ezalaka mpasi. Mais oyo deja eye, tokotisa nde bana te. Toyoka nanu live ya Koffi lobi asalaki na Cindy Le Cœur, voilà, na TikTok ya Cindy Le Cœur. Bongo tozozonga lisusu na famille, toboma mutu. Direct. Volume 100. Volume 100. Volume 100. Volume 98. Progression de la vidéo 1 heure. 1 minute numéro. Ve na biso ya bogar, ve na biso ya tendance, bakofiyete, bakofifi, vraiment ve na biso awumela. Wana eza bitumba kaka ya musique, mais malgré babétise na ye, malgré mabe na ye, Mopao wumela. Po Mopao vraiment asepelisa biso, asepelisa biso partout, ba concert na poto, ba concert na kini, malgré mabe na ye, vraiment vie wumela kaka. Biso tosengi longue vie à toi. Baoyo tolingaka Mopao, tosengi kaka longue vie à toi Mopao. Biso toza na baoyo tolingaka, oui, tolingaka Mopao. Mopao awumela na ye malgré ba bêtise ne, toza choix te, ezalaka kaka bongo. Mopao. De la vidéo 1 heure, volume 98, 49 secondes sur 2 heures, 10 minutes, 31 secondes. Pause. Bana baactive soki nini nayesi bino, désolé. Play. Hey. Afficher le chat en direct. Qui m'a donné ce lion? Soyez lion. Kitoko. Muet. Cindy, Cindy, Cindy. Volume 98. Sentiment, eh, eh, eh. Voilà la famille, la famille. Volume 98. Bamama tobatela bana na biso e. Ozobomanga, ozobomanga, ozobomanga inosa yanga yeye. Ozobomanga. Hey. Hey. Inosa yanga Avancez de 1 minute, 20 secondes. 1 heure, 4 heures, 43 secondes de décalage par Kanda mona oyoka te makambo esanga. Voilà, Koffi Olomide aza papa na yo Didi Didi Stone, ezala mayele bitumba banzoko bakotaka te. Ngai nazobaba naza mère ya palais, mama 5 enfants, 2 filles, 3 garçons. Mwana fo ozala mayele, mwana fo ozala mayele. Lelo Koffi akoloba maloba mabe, Koffi akoloba maloba mabe ezwi yo, me akotika kolaka mama na yo te maloba oyo ekozwa ye ya mabe, mpo baza famille moko te. Mama Ali aza makila ya Koffi te, me yo oza Didi Stone Olomide. Tomoni message nini ndenge okomi mpona mama no. Oui, oza mwasi, oza na droit ya kodefendre mama na yo, nde mpe bana na biso mpe na bandako badefendaka biso, me ezala mayele, zala mayele. Koffi Olomide aza binemi ebele na mboka na ye RDC. Bato ebele baza balingaka ye, bato ebele baza mpe balingaka Koffi Olomide te. Yo sikoyo mwana azala nde mayele, yo kolinga te Koffi asouffrir, talaka kaka ala papa na yo. Bapapa batondaka te bongo. Soko obotamaki na famille ya Baluba, omona papa aza na bana basi 4 5, osala nini? Osala nini? Osala nini? C'est pas facile. Kanga kaka motema. Koffi aotikala kaka papa ya Didi Stone, comprendre hein? Aotikala kaka papa ya Didi Stone, tobosana te. Voilà, totia sikoyo toyoka a ndenge Koffi aloba. Volume 98. Muet. Volume 4, volume 99. Rencontre bonheur. Bon, papa, bon, yo, mission na yo, yo tiaka badere. Nazotuna yo. Tozo mabela wana destin. Destin. On va, je peux qui ingénieur ya studio Ndiaye. Bon. Ah mais oui, vieux, eh ba demi le ballon mais eza na fille moko ya koyemba wa vraiment mosusu boyoki ye fo olingaka bozala na ye. Ah bon, balobi soki toyebisaka ye yo place no mpenza nde oyembelaka yembelaka bato nyonso place boyaka pembe na Koffi. Koffi Olomide. Sike yango ça s'est fait comme ça. Puis nde na ye nalingaki vraiment kose séparer na ye te et j'avais raison. Tala lelo oyo donc Tala lelo, akomi Olomide. Rencontre à bonheur. Bon, papa, bon, yo, eza mission na yo, yo tiaka baterme. Nazotuna yo. Otokotunanga toza affirme. Te, jamais. Aza affirmation te, non. Interro affirmative. Toza mabe yango kaka destin. Destin. On va revenir tout à l'heure. Alors ça sera pour Madilu, Madilu Ayemba. Ouais, Bia tobotana yo bana. Bia tobotana yo bana. Vraiment ndenge nalingaki. Ezalaki mokano ya bokoko, à quoi tu penses? Destin ekomama bongo. Tala lumière nga napesi yo. Ah, papa ekoki, ofuti nga mpe tika bonte. Tala lumière, ah, c'est ça. Ah, ve na biso abuka. Vraiment la famille, topesa kaka mwana biso Didi conseil, eza makambo banzoko, makambo ba parents, akota kota yango te mpo mabe. Tala biso toza babantu, ta tata mwasi ndenge bakomi kokoma tata mwasi, yebaki Didi aza mwana na yo, etale bongo te na réseaux sociaux, c'est pas bien. Afficher le chat en direct. Asali bozoba moko place akende kolingela mwasi na ye, outiliza mwana na yo Didi Stone neti munduki oyo akobobela tata na ye, neti likongo oyo akotubela tata na ye na motema te. Mama, ozo expose mwana, yo oza mwasi ya Koffi Olomide, akolakela mabe te, mais soki alakeli mwana mabe ekozwa ye mpo aza makila na ye. Yo oza makila ya Koffi Olomide te. Batela mwana na yo mama, toya babantu pembe ekosa bino te. Didi Stone, yo mpe kondima te kozala monduki oyo ekoboma tata na yo, po place mama na yo na tata no babandelaki libala, yo ozalaki te. Didi Stone, soki papa noko aningisi eloko moko, mama no atindi yo, yo moko mpo okei oke kolukaka motu aza na rando na aire wana kaka na papa na yo, ye wana nde yo oke esimba. Okomaki koyemba banzembo ya Papa Chéri awa, lokola Papa Chéri aza nde moto bapolémique te, eleka nango bongo. Mais olobi a te, fo nakende pa moto oyo bino alukaka rando oyo mikolo baa na problème na papa. Ntango omoni ka papa na bino afongoli porte, alakisi ke bavisa ye mpe se azwa makambo nyonso, ye mpe se asala, alobi akitisi mwa moke Fally Ipupa, yo olobi mbo namoni mpenza mikolo eza ya kobeba nde na motu oyo okembala moko kuna etanke monduki oyo ebomaka papa na yo ezalaka yo. Okembala moko kuna, oke kosimba yango tatatatatata. Mwana moto alingi mama na yo te, alingi tata na yo te, alingi mpe yo te, po ntango ozolinga oke esala licamarade na tata leki na yo Fally kuna, Ntango okomi kobenga bingo kokomakoma, bokutana boye, bokutana kote oyo, mama zala sur ntango aomona yo lokola ayeba azosepela na papa na yo te, mbala moko osepela na yo te, azoutiliser oka etanke monduki moko mpo lokwa papa na alinga bongo te, mpo eboma mpenza papa na yo. Mais yo ane mpe na ntina na yo te, Obanda elanda Fally yango pampapapa ti wapi? Yo moko kutu bokendani place moko na Balmain kuna, yo babengisa me ye bazobengana ye, bazobwake kuna, veut dire donc elakisi ke yo oleki ye na makambo, elakisi ke yo mpo oza makambo. Soki ozoke kokangama na ye mpo na nini, Ebonga kutu wana makambo to ngoke ediembela yo mpo oza makambo. Place ye akendaka, yo mpo okendaka. Bato mosusu kutu oyokanga bango foto, ye kutu baboyela ye. Sikoyo ozoke kolanda nini? Oyebi kaka ke papa na nga alingaka bongo te, tika nakende, nake oningisa mama bitumba papa na mama. Nayebi te yo na kati wana ezalaka nini, Libala esi ekufa, ekufa. Mama Lia tiano na se sa mamu noza vrai chéri. Vie azonga su te, vie alati baperruque banini, Vie asali makambo ebele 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 kutu abanda osala na yo te. Donc vie ake mpena. Yaya, sala makambo mosusu, tika koutiliser mwana na yo, surtout Didi Stone. Kanda oyo ezosala ya makasi mpo na nini? Kanda wana eza mpona Koffi ake koconfirmer ke Cindy akomi Cindy Olomide. Donc c'est que nayebi te babalani na leta to ndenge nini, toyebi te. Mais yebaka yango, mama na yo mpe akutaka mpe basi mosusu na libala. Oyo azolela wana eza ale mosusu, basi mosusu mpe balelaka. Ozoniokwama mpo na nini? Oyo ozoyoka mpasi wana eza oyo ntango mosusu bandeko na yo mpe oyo papa mina abota kote mosusu bayokaki.